Mesdames, Messieurs, chers téléspectateurs fidèles de l'émission Autre scène. Autre scène, une émission culturelle basée sur le théâtre et le cinéma. Ici, nous faisons la promotion de notre culture, nous faisons la promotion des artistes et comédiens ainsi que leurs œuvres. Aujourd'hui, je le serai le plaisir parce que je reçois pour vous d'un artiste et comédien chrétien. Et il évolue auprès de l'homme de Dieu, le pasteur Jean-Paul Mayata, l'homme de la foi d'un Constant du groupe Le Bon Samaritain. Lui, c'est le pasteur Kosti. Bonjour, pasteur Kosti. Bonjour, papa Rabi Mavinga, merci. Bonne santé. Oui, par la grâce de Dieu, ça va. Nzambe azo sala ngolu a sélectionné biso parmi les vivants. Nous sommes dans la joie. Pasteur Kosti, moko ya groupe Le Bon Samaritain et groupe Le Bon Samaritain, Léo toujours qui a 25 ans d'existence. Hein. Si, 23 ans. 23 ans déjà. Et 20 ans la média. Yo vous la boni? Oui, Nazo qui est déjà à 18 ans dans le groupe Le Bon Samaritain. 18 ans dans Le Bon Samaritain et 18 ans de carrière aussi ou bien plus. 18 ans de carrière. Donc, bandi tête dans Bon Samaritain. Donc, naza mwana oyo abotami na kati ya groupe Le Bon Samaritain na makolo to na maboko ya l'homme de Dieu, le pasteur de la foi. Et je le salue en passant, mon père artistique. Napesi ye mbote parce que c'est lui qui est mon père artistique. Ye nde moto abotinga na art, naleki na groupe moko te, maman na bandi na groupe Le Bon Samaritain. Donc, ye moto asala yo Si, ozala. naki, na mandefu boye te, ebotinga na kati ya groupe Le Bon Samaritain. Mais mwindo ozalaki no Eboti. mwindo? Si, yo te mikie, mandefu mpe ebotinga na kati ya groupe Le Bon Samaritain, mpe soki bongo te ekomi ya pembe na kati ya groupe Le Bon Samaritain. Ok, ça c'est très bien. Pasteur Kosti, et nini motivaki yo okota groupe Le Bon Samaritain, pourquoi? Groupe Le Bon Samaritain oyo motivaki ngai ezalaki style na bango ya kojouer na époque wana, et surtout ke ebandaki kopesa message moko évangélique kino lelo. Ntango na otala yango, namoni groupe oyo soki nakei mpe esunga. Et azalaki motivé na bapièce na bango. Pièce yango ezalaki, na époque wana bango na ndako oyo mwana malamu leya, je crois bien ndeko fils eyenga na bandeko mosusu. Esalaki keta namoni bongo ntango basali mpe annonce, bazoluka bato baya na ka-, baya kointégrer groupe, balekisaki baannonce na baéglise. Nazalaki mpe intéressé, nakei na kati ya groupe Le Bon Samaritain. Mais wana osala no théâtre te, lo te? Wana osala mpe théâtre Na te. ndako basepelaki, ozali mwa moke? Ah, mais ezalaki facile te parce que na nde otanga moni mama azofuta mbongo, napesa ye ata mbote, mama na nga Marie-Louise, napesa ye mbote vraiment esika azali, bambote ebele mama. Mama azobundana na kozanga na ye, mazoluka otanga baclasse, baclasse yango mpe ezalaki baclasse oyo bofuta cher. Na bapasi na ye parce que ezalaki, Azalaki ve oyo mama na mama. biso. Non, wana papa azalaki na ye. Ok. Mais nde kaka baréalité ya vie ezalaka, mama moto azoki relève ebele vraiment parce que biso tokoli epai ya mama, précisément na maboko ya bakoko, pa mama, mais na lipango moko na bakoko. Donc nde kaka vie ezalaka na basituation nango, moto aza na histoire ya vie na ye. Et pauvre mama oyo aza abundanaki, azofuta minerval parce que asalaki ve bana nga bokanga motema na likambo etali, kolata e kolia, ata bokolia retard mais bolanzaka te. Ezalaki ve mama biso asalaki mpe biso ozanda kolata esilaka te mpe ekangamaka te. Mama ande kondima asala basacrifice mpo totanga. Sikoyo amona mwana yango ya mokie ake kota na théâtre, ezalaki facile te, mais du moins loko ezalaki likambo ezalaki kati na nga, ayebisaka kaka soki osala bathéâtre na yo, tika nanu, batemps classe ekataka, zelaka mingi na bavacance osala yango, mpe soki ondimi oyo achaîne nyonso mibale, respecte baheure ya classe. Mais ezalaki facile te, ezalaki facile te, bato nyonso te bapesaki nga chance, même na libota. Théâtre amino, théâtre chrétien, c'est-à-dire ntango boye bolingi bodétourner bato face, bato bamesani kota chic choc, loyengenga te, dianga nyonso baseka na bango mangwawu, bino mpe boye boyi bino théâtre chrétien, mais bien que bino boyaki mpe okuta bagroupe mosusu à l'époque. Si, bagroupe mosusu ezalaki na époque wana, ezalaki bagroupe ebele déjà oyo esi eyebanaka. Donc compte kaka 20 ans ya Bon Samaritain na TV, et groupe wana ekokisi 20 ans te, ezalaki te. Bagroupe mosusu mpe ezolanda. Mais bagroupe neti bagroupe évangéliste bazalaki groupe déjà évangéliste wana baya na biso bazalaki déjà, président Caleb déjà mpe bazalaki, groupe Bagroupe Chic Choc bazalaki, bagroupe ebele ebele ezalaki, ezalaki pete te. Groupe Lisboy ya président Mondori mpe ya son âme, oyo lelo baza na président Gao, bazalaki tout ça. Et ce sont président Mondori aza président oyo apporta mpe pasteur de la femme maire d'association na mamba de théâtre, parce que pasteur de la femme po bino mpe na Njili mwa tribalisme ezalaka. Non, biso toza bata tribali, toza batribal te, toza trop tribal te na Njili. Na Njili toyambaka motu tout, topesaka charge. Njeka Njili wa moto azala danger. Non, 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 bato nde balingaka babebisa même histoire ya Njili, parce que banjilo baplay koleka bacommune ebele. Njilo ayambaka bato tout, mais quelque soit bamusicien profane, bamusicien religieux, bagroupe bathéâtre, omona bapesa motu tu chance, bapesa motu tu chance, parce que Njilo aza motema monene. Ebi Njili ya lokola capitale ya Kinshasa. Na ndenge nini? Na ndenge nini Njili ekozala capitale ya Kinshasa? Njili eza lokola capitale ya Kinshasa. Donc na soki na kaka wana ndenge bato bakomisaka ba o biso boye, o biso Bana boye. Bandal, bana Biso boye. Kasavubu. Biso sikoyo Njili eza Bana Lemba. Ntango baolobela ntango ntango eza Njili, e Njili eza capitale ya Kinshasa, wana eza koengage kaka. Merci beaucoup, pasteur Kosi. Moto tokota bozindo ya lisolo na biso na yo. Gauthier Kele, na kosepela propose biso extrait ya théâtre oyo pasteur Kosi a joué, bato bayeba soki kodécouvrir ye malamu mingi, ekozala kitoko. Tolandi. Nini kombo na nga kaka na monoko na bino? Kombo na ngai kokovanda kimia te kaka na monoko. Soki olobi kombo na ngai te, sa nani wana? Nani? Ozobenga nani? Nabenga Tifani Nienga. Tifani Nienga? Oyo ti oleka. Bongo mpona Tifani Nienga mpo oyebisa kombo na ngai? Nde bakutaki, abengai ngai, ayokai makelele yango, na expliquer ye makambo soki eleki. Tension. Ah, makambo nini eleki ata? Somo mpe ya minene mpe ya suka mpe ya nyonso ya mabe. Nani? Soki likambo eza, bolobi eza nini? Toyebiso debu debu kaka. Tala, okeba. Bon, yoka yaya, eza boye. Soki likambo eza boye, obi na ngai mbala moko. Kasi eza boye, ya Marina, ya kutu Marina, Marina ndumba na oyo, Marina oyo yoka kaka awa. Obengaka ye ndumba te. Yako aza ndumba parce que azobima na papa Lowi, akomi kosenga biso bambonga mai na bambonga courant. Biso tozalaki étonné, nzoka mwasi na mobali apesi ye responsabilité azwaka bambongo. Bolongwa, bozongela. Bangosala naye kota toilette. Ah, bango osala bango mibale. Mama. Yosinga na mwana mobali na yo. Ah, merci beaucoup. Merci. Omona ye mokosusu. Déception abima te. minu kasi. Boni boye ko? Okuta mpe aleki na ndoki. Longwa, longwa. Merci mama, aye ta. Eh, yaka yaka. Kipeka yaka yaka yaka, komeka te, komeka te. Akomi mosa papa lopango. Bolongwa kuna, bomoni ngai nakumisa bino. Eh, naboyi ko te, botika. Oui, oh, semeki boni aza te? Oluka nani? Marina, mon cœur à moi. Aza te. Aza? Abimaki 2 jours passés. 2 jours passés? Oh, lobi na mutu nga namonaki awa. 2 jours passés. Passé. Antera na meza liso na kosi neti moto loko aye mpenza boye kanda atelemi. Naza motu te. Naza ndeni? Akangisa mbanga. Ah, boni boye, boni boye? Oza semeki na ngai, botika. Akoma mwata papa Lowi, oyoka te ya nanga nini esa yo te, toyebisa ye nde. Ah, Ah, boya. Baza na ngai poli makasi, ngai natinda papa na kufa ti na potanga. Problème te, yekoki nango osepela ye mutu te, azofinga na oyaki mpe baolinga yo. Yaka tozonga nanu, yaka nanu, yaka. Bota continent, moto okaki pekapeka bongo mpena ya Marina, okende okende wapi? Soki musina basina na te, mpo okokosala eloko te. Eh, baboma papa bango mpo batika bandoki. Nani awa? Nani? Oh! Marina. Mawa nini? Balobi aza. Mana. Aya te. Nakamwaka yo ndako wana eza studio. Okangeli libumu. Bima nano. Na mwana naona kati. Atosimbola libumu. Bongo okende okanga libende makasi oza nango na nzoto boye. Osimbela libumu. Na mwasi na mwana kuna na kati. Apona nini bomonaki azwi mobali ye wana. Ya solo bolingo eza Tala yo kokamwisa Okomona. na mwana jeune fille mokolo bona Okomona. studio. Okomona Sikoyo Marina peka baolala wapi? na Marina bolingo ezosimba te. Kasi okomona Marina babalani na Kipeka botiela papa mama ya bino mai na douche. Oui mama. Boconfirme sikoyo très bien. Semeki. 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 Merci. Osi bosali deja wenze. Te botika. Abunda. Botika. Yaka petit. Toyeba yo. Yaka petit yaka. Esopa bino. Et puis nalaki yo. Omoi so continue désordre nanga. So continue nanga. Na osali eloko moko. Bofanda na ozala calme. Na opanzaka eloko otielaka motema. Esika ofandisaka motema wana na opanza yango. Omoni omoni effectivement motema wana. Baninga batika motema emonana. Yo okenda kobomba ngo na nsima frigo. Ibo Marina aza Eh, Marina. Leka boye. Aleka boye. Babima te, ando pese mbongo yo bando bima, bo ando mofele. Ah bien. Oh. Ona te bona. Na bomo sele eloko obombelaka nango motema. Bango eloko lisango bungaka na C'est l'amour. Eh, lisango te, nazwi na lupango. Nazwi na lupango. Nazwi na lupango. Bokomi ebele bino batiela ndako, bokomi ebele. Bokomi ebele batie. Nga sikoyo nalingi te tokoyemba so banzemba mikolo. Bolinga pekisa osala kindumba. Banzemba kaka Wana na babebe nzoto butu. kindumba te. Nakobunda. Mama tika nga nakobunda. Nakobunda. Mama nga nakobunda. Ah, tika nga nakobunda. Bata bunda na yo lakisanga esika na loketo na esuka naboyi moto asangana naboyi moto asangana alakisanga limite ya tolo limite ya loketo na ye. Yo ifo ozonga nanu kuna parce que même koloba ata kokoma ata bonjour apamba ya na nga apaya toloba vérité oyebi te. Kasi bena oyo epesaka nini bo te. Eh, bena oyo epesi bo après soki okoma bonjour okoma suni ntango okoma bena oyo. Ah mama yaya odéclare mama mutu na yo ah. Mama, problème ezali mboka eke bien te. Makambo mibale oyo esengi bosala mpo na nga. Ya liboso vola ngai ezokufa na ndako, ya mibale nakoluka ata poste na mboka wana travailler. Mais botala yango kaka boye, bozotika yango kaka boye, makambo nyonso eke bien te boye. Eh? Nzoto bien te wana soki nazwi lelo musicien na fongwami, mama akoke hôpital ya monene mbala moko. Vola nga soki efongwami. Yemba nano kasi. Voilà. Yemba nano. Mama nano akolanda na oye te ye motu. Toke boye voix cassée. Nga na moto ya voix cassée. Boyebaki makambo nyonso boloba lobokala nde lopango ezalaka ya biso. Papa nyonso atekaka yango avant akufa na ye. Esika atya mbongo na ye toyebi te, boyebi bien nde tokoma vivre. Lelo moninga ne ndenge aza wana akoki kosupporte biso esu te, ape biso préavis kwa bazoba yo ozosalaka. Tokokende wapi? Akela osekela tokundaki yo mona ye mbongo. Bakunda papa biso kutu tozalaki Tokokende wapi nde eza papa Lowi azolobela makambo ya lopango na ye. Eza su ya biso te. Botika baventure oyo bosala. Ntango ezalaka ya bino bomata bokita oganga oyemba mama ye asali boye bakangi ye. Papa Lowi nde aza bosa mpe biso préavis. Mokolo wana vraiment yaya vraiment zuma suba na koki na boti na porte. Te, yoka tokema ye. Papa Lowi, ye ezali camarade ya papa. Papa pasunga ye. Mama, tozonga bien, est-ce que papa Lowi ando olia bafufu na ndako te? Alie fufu to elie fufu te koka makambo ya lopango te. Ye aza somba ya Moko mosusu, yo lopango. moko na Sikoyo moni. lokola alie fufu na epa na bino yo fo sumba masuba na po yo moka pota bato. Te, wana eza nango kaka Eh. babiloko mosusu esamaka ezalaka e mosusu inconscience. Yaya e mosala mamozi olotaka Aza eza te. yo te. Aza te. Akanisa biso ta mokomonga mona oyeba ozwi Eh, papa, tika kaka. Otili ye ti Tika. vraimen ya miliki. Tika na yo. Akokasa ata na likambo atie miliki te. Tika bolamu ezalaka zoba, bolamu nyonso naza eloko opesa ye. Tobundanaka na ofuta ndako na malembe malembe na mpasi nyonso, parce que aboyi na ye, akenda ozwa préavis nanga, ozwa préavis, aoye nanga préavis, nabima na lopango na ye. Parce que osali nabandaka kobondela, kobondela, nabondeli ti nabondeli, nalembi nanga, aoyoka su te. Nakoma nanga ta domestique na ye kasi. Tika na mpe na bamaka mosusu, kozala mpe na mokolo bamama eza sérieux. Ah, yo Sérieux, okota kasi biso. Solution yango wana ti. Solution nini? Tala Okoma ye. mwa mosala. Tala ye no. Papa azali papa ye baoluka eleki mpe nga mpe nalembi nanga deja, eleki, lobela bango ka esila nanga. Yo bongo na biso, nga bongo na bino na ndenge papa eleki. Ye mama na bino aza. Ye na bino abenga. Alobi nini? Abanga ata teke koloba. Babenga baye. Bino bofutela, bofutela na kawele te. Obenga maréchal. Nzoto eza malamu te, auti tomelakisa bandeka na Mais locataire nde akoluka bailleur. Yebisa ye na kokende kuna te, abima. Ah, ma Teresa, obi oyaka kaka boye. Aya e Naomi. Naomi, Naomi. Voilà, merci beaucoup Gauthier Kele pour cet extrait. Voilà, comme on a pasteur Kosi. Na ba œuvre na ye, na mosala na ye, azo évolue pembeni ya pasteur de la foi na groupe Les Bons Samaritains. Pasteur Kosi, 18 ans de carrière, tokoyeba tosala bilan soki eza positif to négatif. Et deyebi te soki tokomisalela Gauthier Kele aosignale nga, soki tokomi lobela yango bilan positif to négatif, 18 ans. Bilan eza très très positif, parce que soki ezalaki négatif, ndenge nazalaka te na Bon Samaritain. Donc bilan eza très positif. En tant que mwana Nzambe, me na ndenge ya mosala, ndenge yo toyelaka baninga? Na ndenge ya mosala, ça va. Lelo naza fier ya pasteur de la foi, parce que lelo moto abima dans le néant, ye mpe Melchizedek auta na groupe moko te, asala mpe théâtre sika moko te, asali groupe mpe abimisi bato oyo mpe lelo oleki mpe moto ayebi mpe pasteur. Abimisi bato wana Kinshasa, ke ndenge ezala na banzonzi na mikili ya poto, babeta lisolo ya artiste lokola Herbie, artiste lokola JR Fumu, artiste lokola Mama Odile eza te. Dernièrement nasalaki émission ya Mama Odile, azo regrette bakota banzonzing te, oza local consomo congolais. Merci beaucoup. Je pense que pasteur Kosi aza moto oyo asali mpe banzonzing ebele oyo mpe eyebani. Merci na bato nyonso oyo babengisanga bafilme bango nasala. Là je vois papa Harry Mombela Lolendo, je vois ma sœur Bellevie, Bellevie et la patronne, et ndeko Yams Yambe de la commande émission politique abengisanga na nzonzing na ye. Et je vois ndeko Taylor, et baza ebele ebele, vraiment ebele bafilme. Moko mpo okenda na bandeli boye, oyo ozonga makolo, ezalaki ya nani? Na Rosi Mutopi. Ah. Mutopi, Mutopi, eh, bato ya les Laurent, bato ya Desco TV, eh, banzonzing ebele. Mais qu'est-ce qui fait que na poto boyebana te par rapport ya Kinshasa? Groupe Le Bon Samaritain reconnu Wana na généralisé Kinshasa, to? Mais na poto, oui, en général d'abord. Parce que toloba pasteur la foi bimisi bino, afuli bino nde toloba. Na poto toyebani parce que na kati ya Bon Samaritain déjà tobanda nzonziki, tosala mwana tala, tosala plutôt bateki église oyo bato ebele batala yango, baapprécia, ezala me bato bapesa biso me batindi. Ndenge 1999 wana yango Tolongwe wana, tosala oza Nzambe ya libota na ngai, ekota wana kota Bon Samaritain, tosala général ou pasteur, toza biloko moko ebele bongo, tosala na bato ebele banzonzing mpe tosala biso moko e na bafilme mosusu mpe bayebi, parce que bato soki moto abeti, tozwaka, nazwaka filme moko parmi bafilme mpe nasala mpe ya makasi ya ndeko na ngai Bellevie Kale, la patronne, maestro na filme ya maestro. Lava leader okosani. Eh, lava leader, pas lava leader, nasala bafilme mpe ebele, nasala fulu, tosala mpe bagage mosusu, balocataire ya chef. Soki tofoni telefone, toyebi bato bana poto banda kobenga, batangela biso 5 kombo ya baacteur ya groupe Le Bon Samaritain oyo bayebi, oyo basepelaka na bango. Je pense que eza Mais nakoyebisa yo nanu boye, nakoyebisa yo me boye, eza me bamama mosusu abenga papa na ninga mama Dorcas makasi, ya mama mosusu baza na Europe, basola na mama Dorcas. Na ndenge Po batala ye na- mwasi ya Non, bakingani. non. Ya mami kele. Non. Ayebi ya sepela mingi na Po mama batala Rosita ye- nabenga mama Rosita. non mpo batala ye na film mokosi naosola na mama moko na états-unis nazali na tournage to natie na bisi to na tournage ya groupe natie ah mama isabelle ah, mama rosi ah wapi Bayebeli mpona makambo ya église. non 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 bon soki mama rosa amodera na église cfc na salue bana nyonso ya cfc napesi bango mbote soki mama rosa amodera na cfc asalaka mosala na cfc bongo mama doka so amodera Ndenge pasteur la foi abwakaka bango. Ah, te, te, yango te. Donc c'est ça, toza nga du moins naza na bafilme oyo. Ouais, Qu'est-ce que vous avez gagné dans tout ça pendant 18 ans de carrière au sein du groupe Les Bons Samaritains? Premièrement, eza donc eza ebele, je crois. Comme par exemple. Non, ba oyo eza invisible, mais visible par rapport ya ba art, tel que la connaissance. Tonaki Bon Samaritain, nasalaki effort moko susu ya makasi ya koluka koyeba koyeba mama nzambe. Nayaki étant enfant de Dieu, mais Dieu m'a fait grâce, ministère ebimi bareconte ministère na église baconsacre ngai un serviteur tant que ministre de Dieu grâce à bon samaritain connaissance. Aujourd'hui toza na barelation mosusu. Biso mpe bakóma mpe bapasteur ya baleka mpona Bon Samaritain te. Non, otuni nga par rapport ya Bon Lorsqu'on est appelé, batoleki na Bon Otuni nga par rapport ya Samaritain Bon te. Samaritain. Allez-y, oui. Babenga ngai pasteur avant baconsacre nga par rapport ya mosala. En tout cas bango boye babenga nga bakomo mingi avant baconsacre nga. Donc wana eza oyo eza te, mais nyonso tokoloba bango boye te, nakoki koetale vi na nga te. Il paraît que bino ya Bon Samaritain salaire ezalaka te, osalaka mpona nkolo. Osali kaka so mwa moke ekoti ekoti na poche ya pasteur de la foi, mais bino boke kaka nzambe apambola bino. Wana eza bainformation ya bato ya cité. Bon Samaritain, nga nayebi enveloppe ya couple Bon Samaritain, mais bandeko bana groupe bayebi. Soti sikoyo ozozwa makambo sérieux te, oyo na explike yo ezala bien te, parce que yo nde moto oboti ebakata mpe sere. Ebakata aza mokolo, mais balobi conseil ekipaka age te. Nga aza noko na ye, ata naza leki par rapport na ye, mais noko azalaka kaka noko, quel que soit age. Nazozwa barapport na ye trop epai na bato baomone na babar, azotambola na bajeune garçon, komela bamasanga e ezosala soni, ezoboma témoignage ya mosala oyo nga naosala na nzambe. Okuta moto ya paster ekosi mwana kasi na yo ebakata azosala bosoni, me boteyaki ete aza femme marie, pourquoi boye na boye? Ezosala bien te. Nalobi ya oyebi likambo ya ibakata, ye obandi yango lelo te. Ibakata azali mwana oyo na bana oyo nyonso ngai na buti. Ibakata azali mwana oyo azali na lese pegi ya kosakana te awa na kati ya familiale na ngai. Ibakata kuki kosala makambo wana te. Ukende komona ye na, ukende komona ye na babali, ukende komona ye na hotel. Yo ozali noko, sikoyo bato bazoya koyebisa yo mwana yo tomoni ye boye, mwana kasi na yo tomoni ye boye, mpo na nini te yo omeki kolandela mpo okende kokanga ye? Hein? Bon frère, nayebi te soki ozocomprendre ntina dialogue oyo tosala. Eza pour que eza mpo nga na yo toluka ebakata, tosola na ye lokola yo papa mpe nga mama, toyeba au juste eza nini. Mais yo olobi témoignage na ye ke aza mwana oyo ya malamu, mwana témoignage te, mais sango ezopanzana. Ngai ibakata nakoki koluka ye te. Ibakata azali mwana, yo nde ozali noko. Meka kokenda mpe te, obanda obanda kotobenda ye to obanda kotuna ye na ndenge ya mabe te. Tuna ye na ndenge ya maleme. Ntango mosusu bizali ye te, ntango mosusu bakendaki mwana mosusu akokani na ibakata, baluli kaka ibakata. Luka ibakata yo moko, mpo nga na koluka ye te, mpo na ndimi te ibakata akoki kokota na makambo ya ndenge wana. Tanda koluka ibakata yo moko, tuna ye na ndenge ya malembi. Ibakata, tala makambo na yoki, eske ezali ya solo? Okoyoka ibakata ndenge nini na kolobela yo, Beau frère, oyo nga nayekoyebi biso yango wana, natikili yo responsabilité te, me nalingi tozwa charge, to assume responsabilité biso mibale lokola yo papa mwana, nga noko mwana. Yo moko kanza kanza responsabilité mpo ozali noko, kosangisa na nga te, ezobima lokola ozali noko ya zuba. Fotala eloko mosusu, fotala nanu len sere bakata aza na mokolo na nga mosika. Nga aza leki ya bamama na bango, plutôt naza leki ya suka ya bamama na bango, mpe écart ya na nga, écart ezalaki mosika. Akoki kondima nga to kama kondima nga te mpo naza leki na yo na age. Mais yo oza papa na ye, so oza wana nga naza wana eza na kilo. Yo naye koluka yo. Ezali lokola ozwi siarge nyonso pesi nga ti tika ngai nalanda te tika ngai nalandela te nalobi tika ngai nalandela tolandela olanda te me tolandela si tolandela. Nkombo na Yesu Kristo ya Nazareth, oyo aza Nkolo mpe Mobikisi na biso, nde tosambeli mpe tolobi amen. Amen. Papa Prince, boni na ndako? Oui, merci pasteur. Na ndako toza pena bien, donc Nkolo aobatela, toza pena bien. Amen. Pasteur Nkosi, nayaki juste vu komoni ndenge ba église eza ya kokangama boye, bon biso tomesana déjà kosala kopesa moko na biso ya djomi, tokozwa yango moment ya repos te. Namoni nabengaki yo naya place ozali mpo napesa yo dime na nga po bakangi ba église, mais au moins Nzambe azo permettre tosala ba misala na biso mpe revenu ezoya, donc il faut mpe topesa eteni ya djomi ndenge tomesana kopesa yango. Wana nayaki napesa yango. Merci Papa Prince, je vais prier pour vous. Ndenge na biso kaka dime ba ba pesa yango te mais bafuta yango parce que eza biblique mpe loi oyo Nzambe apesaki mpona basacrificateur bakristo lokola bino boye baza mingi te oyo bazo comprendre que par rapport ya kobatela biso peuple, mokonzi ya mboka apesaki ndingisa ya kosambela na bandako. Babi te bakangi baeglise, bapekisi mpona kobatela biso na bokono babengi na nkombo ya coronavirus. Alors bato mingi ekomi sujet ndeti base moke na basali na Nzambe, bapasteur. Or bato bazobosana maladie oyo eye, et la seule personne akoki guérir maladie oyo eza kaka Nzambe, c'est à travers la prière, c'est à travers basali na ye. Parce que na 2 Corinthiens chapitre 20 verset 20 bibi to se confier pas na Nzambe, tozala fermi epa basali nde tokolonga. Même mpona bamaladie oyo esi ekomi na angle moko to spiritualiser yango pour que tolonga yango. Yango mona basali na Nzambe baosambela, bakangi baeglise me bapekisi biso kosambela te. Soki même na ba na ba bato mosusu omona lokola bapasteur de la foi, à partir de la foi TV bazosunga peuple nde basambela, nde basala de la foi TV, kaka de la foi TV te, mais bapasteur mosusu mpe basala. Si, si. Et même ata biso na ndako pasteur tosala culte ya culte familial, donc dimanche mpenza culte ya famille na C'est kati ça. ya ndako. C'est ça, c'est ça. Alors eza moyen oyo toza koinvoke Nzambe. Or invoquer, c'est appel. Appel, voilà. Déjà kobenga autorité sublime ya Jésus Christ de Nazareth esala kati na bomoi na bato. Amen. Mais bato bakei baeglise quand même, bapasteur bakosouffrir, bakoyeba ebona. Non, non, moto apona biso na mosala, il s'appelle Jésus Christ de Nazareth. Ayebi qu'il faut tolia même na moment difficile. Époque ya Eli esila te mpo ezongaka, parce que Nzambe aotinda bacorbeau oyo eza lokola corbeau. Corbeau aza nyama oyo aza carnivore, nyama oyo aliaka misuni. Mais na période ya pasi oyo sécheresse aya na mboka, corbeau azwi mosuni atie na monoko no mpo ya lia, mamembili yango epai ya Eli. Pourquoi? Parce que besoin mo eza pa ya Eli. Acte opposé eya lokola corbeau na ntango bato nyonso balaki mbongo eza pasi, fo totia boye, tozongisa boye, mo comprendre que mosuni oyo nasimbi na carnivore, mosuni oyo nasimbi eza ya nga te, fo napesa yango oyo kofuta dime na yo. E nakokende mpe na de la foi TV mpona kosambela, parce que pasteur de la foi asali asali ngolu na bana Nzambe mpe basali na Nzambe nyonso. Tokoki kopase bakiti biso na kati ya de la foi TV. Soki toye wana, tosololi nde ezoleka ndenge bandeko mosusu mpe bazosala yango, Nzambe apambola ye, ainsi que bapasteur mosusu mpe bazosala bachaîne na bango, Nzambe apambola bango. Je vais prier pour vous et Nzambe akanisa yo. Bible elobi moto azwaka oyo likolo epesi. So likolo epesi moto te, moto mpe atikala kozwa te. Yango moni vi na biso basali na Nzambe ezodépendre na maboko bandimi oyo te, mais ezodépendre na maboko ya Nzambe ye moko, mais asala travers bato apesa biso lokola bamembre na kati ya église. Donc c'est ça, je vais prier pour vous. Simba yango. Tendre Père Jésus Christ de Nazareth, olobaki tomema na ndako ya trésor badime mpe bofrère na biso, mpe moto nyonso kopesa dime okopermettre te banyama balia mbongo na ye. Seigneur, kanisa mosala na yo Prince, pambola ye, zongisa ye ebele na esika oyo ewuti. Car il est écrit dans ta parole, c'est toi qui donnes la semence au semeur pour semer. Loko opesaki semence pour semer, zongisili ye lisusu ebele afeki aseme lisusu na nkombo no Yesu Kristo ya Nazareth nde tosambe mpe tolobi amen. Amen. Donc Nzambe apambola yo. Na je m'excuse. Allô? Oui, ya Nicole. Oui, Ebakata. Oui, ça va. Euh, ya Nicole. Naza leki pano na mbula mais naza noko na yo. Noko azaka na age te. S'il vous plaît Nicole, nayebi ke moto obengi nga mais s'il vous plaît yokanga nano. Oyo ozosala ezosimba te, ezosimba te parce que Bokilo Omar abengaki ngai en tout cas ezosala soni. Babaka mwana moke abeta mbunda bakolo babina ngai na bakisa soki abeti yango bien mpo soki abeti yango mabe ozala makele mais soki abeti yango bien mikolo bakobina naza mwana mais naloba no naza serviteur soki orespecte oyo nazoloba na yo tie nicole un jour yo nde moto okoregrete. Voilà, merci beaucoup Gauthier Kele pour cet extrait. Comprenez, on a changé les décors. Autre scène échange en anglais, déplace à quel longo kaboué. Les autre scène. Tozali pasteur Kosi, tozali makambo ya salaire, rémunération ezali, po théâtre ezokufa. Oui, théâtre ezokufa, euh, wana constant na osali, ezokufa parfois par rapport ya ba ya ba ba thème oyo tozosala to ba ba valeur oyo ezalaki liboso na théâtre. Théâtre eza toza wana mpona toza ba éducateur ya masse. Lelo bato baza koéduquer sur masse te parfois par rapport ya bongo mwa futilité ekoti, mais du moins pour nous euh, la troupe le bon samaritain toza toujours na lignée oyo ya koéduquer masse mpe ya koéduquer koexauter motu tout na païen na bana nzambe na baconfession mosusu religieuse tozoki koéduquer. Mais théâtre chrétien lelo na Kinshasa tokomi omona yango kaka batroupe, bagroupe chrétien na bagroupe oyo non chrétien, apparemment eza nango kaka ndenge moko. Vous exploitez les mêmes thèmes, vous avez les mêmes habitudes. So ozwi Sinark, ozwi na Chic Choc Loyenge, il n'y a pas de différence. Ozwi groupe Songolo chrétien, les bons samaritains, ozwi na groupe omonaka à peu près ndenge moko. C'est quoi la différence en fait? Merci beaucoup. euh, biso nyonso toselaka même prise de vie par rapport bacaméraman na biso, totambolaka na baprince ya Congo. Soki esengi totourne na prince, mais message oyo tokopesa ndenge créer différence. Non, c'est le même message. Ata na Chic Choc Loyenge to na Swabala Vous to na savez- groupe vous savez ya combien de bareseau fois- baotina mutu taki eboma mutu. Vous savez combien de fois oyo groupe le bon samaritain esala bato ebele babongola mitema, oyo bamosusu bagroupe mosusu esamela ya bango bongo te? Nazwa exemple moko. Na bagroupe mosusu batinda bato basala Nazwa exemple moko. Bakotaki satana. Nazwa exemple moko. Babanda koluka bato. Mais lelo bana mingi babebi mpona bathéâtre, eza bandako mosusu batala bathéâtre te oyo ya biso awa, même awa na Congo, même Neti neti théâtre ni ebebisi bato. Bagroupe ebele parce que bakopie mingi baculture ya bapaya, bakopie mingi baculture misusu, espère novelas, bapièce mosusu eza bakopie confort ya bato oyo bazo baza na bafilm oyo ezoleka na novelas, bazwi yango batia yango na scène e lelo accoutrement bato mingi ebebi. Mais bon Saint Martin eza nanu so otie nano même style ya pambo, mais oza na problème na bon Samaritain. C'est-à-dire style wana eza lisumu? Non, par rapport ya même bato batalaka biso, bakopesaka raison, bakobenga yo e bakoyebisa ok tolingaka bon Samaritain parce que Soki kotia style eza lisumu te, pourquoi pas mino bokomisaka un problème? Non, non, parce que Nzambe asali moto, apesi yo ndenge ozali, obakisa mpona likambo nini oyo eza makambo. Tomonaka bamama pasteur atie rouge à lèvre. À l'époque tozala mpe un rouge baiser. Tomonaka ça ne crée pas de problème. Tozonga nano na pensée oyo olobi. Allez-y. Oyo olobi wana, bon Samaritain, bapièce na biso, premièrement Christ aza na kati ya centre. Makambo nyonso osala, totombola même Yesu Kristo ya Nazareth na kati ya bapièce na biso. Là c'est un pdd bato baochange. Toza na témoignage ya bato oza bango même na groupe. Tozwa exemple ya ndeko na biso Sandrine. Sandrine Lungwila. Lungwila, Sandrine Lungwila azali na religion moko songolo pakala mpona koéviter babiloko mosusu baoyo baye bayebi. Mais ntango la sœur aye alandi mpe sa rekabita, abongoli motema, yebi na nzela kombe babongola mitema. Différence ezali na groupe songolo pakala, bakojoue mpe rôle ya Nzambe, batie mpe bapasteur, mais bakokoma kopesa message te ndenge esengeli na biso bozamaka te. Tomona bagroupe mingi okende babi ah fayeka ezalaka bino bozala wana e yango ezocréer différence entre groupe chrétien le bon samaritain na bagroupe mosusu. Bagroupe chrétien mosusu to bagroupe kaka? Bagroupe mosusu. Et quel est le groupe chrétien oyo boaccepta, botala mobi oyo basala mosala kitoko? Baoyo nyonso bayebiki baya bagroupe chrétien tosepela. Ok, différence eza te na le bon samaritain. Totali mobi na groupe oyo masaba. Si, baza ebele. Neti groupe nini? Nakozwa moko ya Thomas Blaise Ntilolo, bandeko ya papa na biso Amos Mbayo, groupe na ye. Après baza ebele, bagroupe eza ebele, nakokanga mosusu te, parfois nakotanga mosusu, mosusu natangi te, natangi kaka ya Thomas, tout ça, baza bagroupe ebele. Yango bazotraite bino baorgueil couple bon samaritain, mwa succès kaka moke mpo kobe bwa bino ya succès te bosili. Ah papa Rabi, soki ozotala bien te, agenda caché, so mikolo tona succès te, tala pièce ya agenda caché, bato nyonso balobela agenda caché. Bon. Si. Agenda caché. Agenda caché. Mikolo danger. Te, biso badanger te, mais eza pièce parmi bapièce oyo bato baolanda, bapièce ezongo ebeka bato baolanda, mais agenda caché eza mpe parmi bapièce oyo bato bazolanda, donc c'est ça. Yo moso osali balance, otali mal les bons samaritains il y a 4 ans après, parce que moi j'avais dit ça comme ça, nabi pasteur de la foi naese pasteur de la foi depuis obandi église, tosentir que ozolongwa théâtre malema malema, et je crois que vous allez me donner raison, ça fait un temps pasteur de la foi azo vibrer lisusu te na théâtre ndenge ezalaki. Non, non, omoni, pasteur de la foi azo vibrer même na banzondinga osala. Amipesi kaka na église, na groupe le bon samaritain. Non, non, groupe le bon samaritain. On ne sent pas l'homme de Dieu, le pasteur de la foi. Casting ntango Et puis nasenti mpe pasteur Herbi mpe akomisi kobenda na malema malema neti pasteur de la foi. Non, so tala agenda caché, balembale, pasteur Herbi azali, omona baintervention pasteur de la foi kala mingi te, atotourne so na nini, na agenda caché azali. Bato baotala yango mardi na jour na biso ya théâtre, bamona pasteur de la foi azali. Quelque part nde balobaka élévation epesaka mwa orgueil, élévation en quelque sorte neti bino succès epesi bino vertige. Groupe le bon samaritain nde nalobi bokomi na baisse depuis bokota retraite asuka ezalaki mwani. Non, attends, comment dirais-je, makambo covid 19 eye nde basuspendaki baactivité, nde tosuki na baretraite wana, mais samedi oyo ya déjà tobanda déjà baprogramme mosusu déjà ya bangomba, tout ça. Boluka so Nzambe na mozino. Non, tolukaka déjà Nzambe chaque fois. Bon samaritain eza groupe ya bana Nzambe, basala na Nzambe. Cela veut dire vie chrétienne eza style de vie, eza vie ya chaque jour. Tokóma bachrétien te na kati ya groupe le bon samaritain, toza déjà bachrétien. Déjà vie ya koluka Nzambe eza habitude na biso. Moto ya moto adéveloppaki amitié na ye, et chaque jour arépété tozwa moment intercession, et na semaine tozwa batemps bamontagne. Donc c'est ça, tolukaka Nzambe te mpona to tomikoto na bsps par rapport ya nini, par rapport ya par rapport nde bozalaki so tosala évaluation. Non, non, toza nde tozalaka. Bomati to bokiti? Tozokende kususu likolo. Ceux qui se confient en l'Éternel croient des comme un aigle, ils s'évolent et se fatiguent point. Tozwa toujours mapapa komataka lokola mpongo, tozolembaka te. Et c'est bababini, bato bazotambola na Nzambe, force ya bango ezomataka toujours ntango basali bazomarche na Nzambe. Qu'est-ce qui fait que dans le groupe Le Bon Samaritain, obi pasteur la foi abimisi bino boyebani, mais abimisi baleader te, pourquoi? Baleader neti ndenge nini? Bato bakolonga bakosala. C'est-à-dire so omoni Caleb lelo, olobaki oui, omoni baThérèse basala bagroupe, baCharlène basala bagroupe, bala Duchesse, bana ebele ebele basali bagroupe, omo azali bakoko. Biso abimisi bakoko. Biso pasteur de la foi biso engaka père abimisi, parce que lelo eza baleader mingi babimi na bagroupe songolo paka na miso, bautaki baye na batv, bayebi ye te, mais ko parti ayebani mamosusu koleka baleader. Kosi aza leader te, mais aza na impact mbala mosusu koleka baleader mosusu. Ozwi Mamodile, aza leader te, mais aza na impact koleka baleader mosusu. Toza ebele, nango na bakombe ebele ya bato ebele oyo me bato baotala biso. Oyo apesi bino kaka impact, mais apesi bino ki leader. Faye tolongwa kaka mpona apesi bino mpifo te. Faye kaka oyebi eza na dio ya bato moko oyo esepelisanga na vie, liwaka moto ekabula. Papa Lokoli. Na président Mundweri. Président Ngalfa. Papa Lokoli na Ngalfa, président Mundweri na président Gao, bato bakabwana te. Est ce que bato nyonso esengi kaka fo baza baleader? Conséquence yango ebebisi mosala. Ya bino eza so dio te, ekomi ngulu. Sikoyo pasteur de la foi azobokola baleader oyo oyebi bato mosusu, oyebi nzete mosusu ezwaka forme, étape mosusu ezwaka forme ya nzete, mais étape sikoyo bosamaka te, towana baforme ya nzete, mais toa baétape. Donc esalaka papa honneur ke aloba. Si, très bien. Elombe so ake na groupe ya ya mama Kalunga amoni bakoko na ye e so ake na groupe ya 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 wana ezali président Lombe na ba mama Kalunga ndenge bakeyeli amoni bakoko na ye sale moko style moko te hmm. mais totala sikoyo bekoya ba privé de la foi bakoko totala sikoyo boza nde incompétent alors non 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 totala sikoyo ba pièces ya bato tozwa bato mama Kalunga asala ba pièces ya bien te napesi mama Kalunga mpe akomozwa déjà bana ya Jolie napesi yo mbote ebele akomozwa mpe bakoko merci papa rabi eza mabe te mama kalunga azwa pisi mais tozozela eh, pardon elombe ya bato bozozela pasteur de la foi alobaki na lembi bino bosala mpe bagroupe na mpe na besoin bakoko euh, bon samaritain ekobotaka bakoko te non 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 c'est biblique non oyo nyonso komona oyo nyonso komona ke ye faut ake koévolue mopanzi pasteur de la foi azalaki eh, epa papa epa papa na molimo référent dokuta miguel hmm. eh, un temps tosali ba émission ah, papa faut sala église o te ngai eh, suka nango asali église kasi bino le bon samaritain soki makambo église te mabe susu suka nango asali église hmm. bino mpe na moi bozozwaka lokolo na ye Eh, te te suka nango 2 ans 3 ans kaka oh, pasteur kosi mpe asali euh, moto ayebi destin moto eza nzambe mais du moins toza na kati ya groupe lobosamaka te baleader ti totambola meme na nzela tabengaka biso leader leader eza incompétence to obangi mpo mama odile mpe alobeka bongo ce n'est pas dit que toza baincompétent eza ke soki ta ya moto ekoki moto azala libre toza nanu wana mais vous pensez quand même faire un groupe plus tard neti nga makanisi wana ezalaka te hmm? makanisi wana ezalaka te olobi oza moto ya liboso te mema komona émission makanisi wana ezalaka te nga hmm. eh, nazala idée moko te lobi nalonga bosamaka te selon yo éternel acteur ya pasteur de la foi te naza missionnaire te lobi nzambe akotinda nga ke efanda 3 ans na chili ozali le bon samaritain chili nde basala le bon samaritain angola non non osala le bon samaritain chili bake kuna asali bon samaritain ah, angola yo obimisi eloko moko ekufi nango mpe sans impact angola ezali bandeko ya bon samaritain angola ezali batournaka si tout va bien basede mosusu ndeko ya awa kutu batournaka déjà mais bino bozokoka kosala bagroupe te ye moko président na bino de la foi azosala ne bagroupe akomi na troisième groupe si asali tdc asali so groupe mo mikolo oyo namoni baimage le bon cfc le bon cfc donc baacteur bon samaritain na ya tdc tosangani epesi le bon cfc donc pièce wana eleka na de la foi tv eza pièce moko na ngola nzambe bato bapambolaka na pièce wana mhm. eh, façon totravaille na pièce wana nzambe apambola pasteur de la foi. C'est comme si la question C'est comme si ma question ici là, hein. Ma question ici là. Nathan c'est qui va dudu yo moi c'est qui nga soki tosali boye oyo risque oyo suspension basuspendre pasteur kosi mpo alobaki boye alobaki boye question eza yo Ba réponse eza na. Tokoba na biso si tozokoba. Pasteur Kosi, na le bon samaritain 18 ans et vous évoluez bien sans salaire ndenge bon ndenge ote koloba awa. Nayebisaki yo nayebi enveloppe ya groupe le bon samaritain. Ah ouais, ana enveloppe kaka et puis tokobi na biso 18 kasi salaire bapesa bango baenveloppe te hmm. moko mpe nzambe akosunga ekomaki tozwa yango na banke tokozwa na banke problème ok merci ntango cfc ebandi tozali komona yo tomoni ndeko dieu merci tomoni bandeko ebele mais ça fait un temps euh, tomonaka osusu te tosantaka osusu te pembeni ya de la foi qu'est ce qui se passe au juste boweli nini il y a rien du tout toza très na bino pasteur de foi aza père artistique aza papa na nga fourmi côté spiritualité kuna c'est autre chose na papa église CFC eza na baprogramme nango nga naza mwana centre missionnaire mais au début vous étiez là on vous voyait presque dans tous les kills si toza ti lelo Dieu merci Muzola Muzola il, il venait et puis d'autres pasteurs ça fait un temps vous a assisté non baprogramme ya ba mercredi wana ngai naza mpe na baprogramme ata ba dimanche ata ba lundi kasi dimanche eya biso kiti ezali cfcp to wana bana liboso ezali ozala te te ba dimanche nazala vraimen te nazala mingi bamercredi wana na liboso bozozala baprogramme nazala mingi bamercredi e bajour mosusu na ye nazala nga na foule mhm. parfois nakomi retard nakoleka te lokola vedette mo star momo nakokota ti nake ovanda non non toza très bien toza à bon et mais yo oza mwana kaka artistique si. spirituel te. Naza fils spirituel ya apôtre Thierry Kesala oza na mboka Angola et tozokamba epai ya papa na biso pasteur Jérôme Kokila oyo nalingaka susu mingi makasi koleka. Pasteur de la foi azali père artistique. Donc papa na ngo aboti nga na théâtre. J'avais appris que ozo préparer milulu minene ya c'est comment encore les thèmes? Lisolo Babeta pona yo et puis c'est pour quand? Le 5 octobre 2020 oyo tozali le 5 octobre eza na Congo central, précisément na Kasangulu, l'église CPF epai ya pasteur Lota Luzolo esika azokamba, donc juste na quartier Ntsaya wana na Kasangulu si avenue Ahmed Sali pembeni wana kaka wana. Et pourquoi lisoloni babeta mpona yo? Parce que nde toza boye mpona osélectionne nga lelo nasala émission na mobeta ya lisolo na baréalisateur, bacameraman, namona papa Dudu Eyungu, nazomona ndeko Trésor et plutôt Gauthier, nazomona ndeko na biso Nata Kifuta. Donc bobetaki lisolo te topona ye. Donc moto nyonso na bato batala biso na bandako na bato baza partout babetaka lisolo ya bato, mais ce que lisolo eza na deux sens, babeta na sens nini? Sens positif ou négatif, tout ça. Et lisolo babeta pona yo 6e édition. Sixième édition. Est-ce que groupe Les Bons Samaritains ou encore Pasteur de la Foi bazala na apport to participation na baactivité na yo wana? Franchement, ntan nyonso oyo nasalaka lisolo babeta mpona yo, groupe Les Bons Samaritains basoutenaka activité oyo makasi. Eza mi bandeko bazwaka bave bapesi mpe et pasteur de la foi moko chaque fois mona papa totia mongo na mosala ya Nzambe. Ya to déjà pesi. Ya to oyo déjà, donc baopesa espace na de la foi TV mpona tolekisaka passeport, tolobelaka lisolo babeta mpona yo. Donc c'est ça. Nga directeur ya programme na bayebisi nga te. Bakoinforme yo. Bapesa espace te. Bakopesa espace. Donc tout ça, bato bakolanda biso, tolobela lisolo babeta mpona yo. Groupe Le Bon Samaritain batiaka mosala, batiaka maboko na bango. Nzambe apambola bandeko nyonso ya groupe Le Bon Samaritain, bamama, bapapa, basala na Nzambe. Nzambe apambola bino. Ok, cette fois-ci na Kasangulu, ils vont vous accompagner jusqu'à Kasangulu ou bien? Bato ebele baza wana, tokokende na bango ya groupe Le Bon Samaritain. Parmi bamodérateur, pasteur Dieu merci aza déjà parmi bamodérateur po kosala mosala Nzambe na Kasangulu. Bandeko mosusu bakolanda mpe po après wana lisoni babeta mpo na yo le 13 na ngoka ya octobre tobandi susu bateya mosusu la rencontre wana eza na église CPF esika wapi pasteur Dieu merci Mozolo azokamba na veni Manenga wana. Esika nyonso pasteur Dieu merci okamba, toza na la rencontre po tokoteya ngai pasteur Dieu merci na évangéliste Emmanuel Kisemba. Ok. Et qu'est-ce qui fait que dans le ministère, sur le plan artistique, sur d'autres plans, il y a plus l'évolution, il y a un leader qui est acteur na bango? Je ne sais pas ce que je comprends des questions na ngai. C'est-à-dire même dans les groupes où nyonso toyebi lelo na monde artistique non généralisé, hein, et les artistes, les leaders baza plus évolué que ba acteur na bango. Mosusu ezali eyodépendre na leader, na leader na vision oyo azwa pa bana ye. Mosusu ezali baleader mosusu mpe parfois batala makambo esalami na bato, eza baexemple à suivre te. Parfois batala: ah, leader bo apesaka moto boye chance, esa mwana boye chance, me mwana na balukila ye. Mais lelo tomona me bana oyo basala fierté baleader na bango. Nazwa kaka moto moko, nazwi président Badesombo, vieux Fredi. Tomona ti lelo ndeko Brivi, lelo aza na personnage aojoue mingi ya Tante Lindo. Toujours akumisaka la mama, akumisa mpe mama Badesombo. Tomona lelo président Esobe, phénomène Esobe. Tomona lelo bamokwata bazali baza koévolue, bazokumisa toujours parce que grand fan ya Mokwata. Yo? Thierry Mokwata a garçon moko aza humble e baza mwa mingi lelo, baza mwa mingi baleader, ba mwa mingi oyo basali mpe bana bango baévolue malamu. Tomona mpe oyo tozomona lelo. Donc, c'est ça. Baza ebele vraiment, soki natanga baza ebele ya ebele, tout ça. Et pièce nini to mpe rôle nini esalaka yo ke bato badécouvrir yo na groupe Les Bons Samaritains? Eza rôle ya liboso oyo nabima na groupe Les Bons Samaritains, ezalaki trahison, première pièce na nga nasala. Joue pasteur? Non. Po bino c'est comme si bwa makasi na barole. Non, nga na joua rôle tout. Na Bon Samaritain, na joua barole ebele, na joua bafaux pasteur, na joua papa responsable. Ça te dérange pas tant que pasteur Hermoso jouer rôle neti ojouer na sans dossier, neti naza artiste ya comédien, toza na personne na personnage. La personne de Kosi aza responsable pasteur, aza na famille, mwana mama Marie-Louise, ya na Marlène. Mais personnage ya Kosi, c'est celui qui peut jouer tous les rôles. Personnage ya Kosi na rôle neti ya Togo na Bosa maintenant jouer Frère Matuidi. Frère Matuidi. Eh, na jouer na personnage ya Frère Kizao, Frère Matuidi, na jouer Mampasi, na jouer na Kosi Monokaka. C'est-à-dire au joueur ba au variaga ba rôle nyonso, ko jouer Kizengi, ko jouer pasteur à solo. Tout ça. Mais ce n'est pas le cas avec pasteur de la foi. Pourquoi? Pasteur de la foi joue musicien. Ba o ba nazongisa bato mingi bayebi yango. Balobi lopopi ye tokolilo na ndako miso bazongisa ngo na bandako. Pasteur de la foi joue musicien, a joua journaliste James Katambwa na affaire Mulangi, a joua ye moko na émission yango abaki ako jouer rôle mosusu te. A joua ba rôle wana. Tina wana joua ba rôle wana. Wana eza lokola ntango abongwana ye nanu te to ntango amataki nanu te na epakwa. Sikoyo amati abiki akozwe barole mosusu te. Balobo na oloba na okosela. Lokola sikoyo oyebi ke amati Bon Samaritain 20 ans déjà. Si vous passez de la forme matin na 40e année. Na 15e année. 15e année. Donc on a de première année. C'est-à-dire il y a un rôle à pasteur, à cause jouer rôle mosusu te. Or vous avez dit qu'un bon acteur c'est celui qui a varié ba personnage. Et ça marque on a dit. Donc jouer un rôle tout. Donc c'est ça. À jouer un rôle on a, mais pour le moment moi lelo film moko ya bato ebele soki Jackie moto aorganize film wana, jamais Jackie ozala fiti, azalaka artel na bato nde bayebeli. Même ata biso tokomo lelo bapersonnage oyo tozwa, soki namina joue ata vrai pasteur to yo mpe esimbaka mingi na pasteur ya lokuta. Donc bongo na ndenge abimela faut jouer kaka bongo eya ndenge batie président Sobe a joué patron esimbaka te. Faut jouer kaka domestique, tata moko boye. Faut jouer kaka vrai pasteur. Mingi mingi faut jouer kaka vrai pasteur. Donc c'est ça. Faux pasteur esimba te mpo akóma na église ya monene. Ah non, eza mpona bongo te. C'est église ezali monene te, aza na manenga. Ajoua mpe faux pasteur te. Ba faux pasteur ezali kaka babiso. Héritier ya famille. Si. Aza na ye. Akufa te, aza na ye. Azali, napesi ye mbote bisika azali. Napesi bambote. Oui, okosala mbela otali caméra eza nsima na ngai na mpona activité oza nango ya Lisoni Babeta mpona yo. Merci mpona bandeko nyonso boza na Mongafula, boza Matadi Kibala, bamitendi, boza bakoto ya liboso kuna. Activité Lisoni Babeta mpona yo ezobanda le 5 octobre ya mois oyo tobanda. Eza na Kasangulu, na quartier Ntaya, avenue ya Armée Lisani, juste référence eza cimetière mo eza wana, église tia eza wana, CPF esika papa na biso Lota Luzolo azokamba. Bana Kasangulu. Bana Kasangulu, bana Mitendi baza pembeni. Kinshasa mpe oyo baoya. Oyo baza pembeni na soki boye tokozala desi te na part nzambe. Sikoyo esala ndeni groupe Le Bon Samaritain, baspectacle ezala susu te, makambo nyonso wana ezala susu te. Yango ozomona nyonso soki bosila, nayebi te soki nazoba mabe. Liboso ezali so esinaka asali mwa spectacle na Grand Hotel, bino mpe bocrée mwa Venise. Nazala na Venise wana. Biso amona Venise ndenge elekelaka, talaka Venise wana séance toyeka même na moi. Et après? Et après, à cause de la foi sur comme événement monene. À cause de la foi eza losambo, bana toyei kosambela. Mais en tant que artiste et comédien, tona fosa tomona baspectacle, tozeli bino na Matadi, boye bojoue na Matadi. Programme oyo nde ekasaki makambo Covid-19, ekasaki baprogramme mwa mingi. Avant Covid bozosala bino? Bon, non, tozali na préparatif ya baspectacle mo osalama quelque part, mais eosalama. Espérons, espérons tokovivre sous pasteur de la foi, bien que naolinga yambe na émission azokima, alingi te koleka autre scène. Nayobi pasteur de la foi okoma olongwa pasteur, okoma olongwa artiste comédien, moto ya maboke nde nabengako mpo otikala pasteur to nini. Biso osepela no pasteur, tosepela no mpe. Aza pasteur, aza moto ya maboke. Balongo ye moko abalaka moto ya maboke mpe maboke nde esala ye azala po akozala lelo na ngola Nzambe. Atosala banzonzi mona otalango boye, professeur kitoko wapi. Na banzonzi. Na groupe ayo tosala azojoue. Ajoue rôle nini? Otala yango ntango otala wana agenda caché omona. Ah, tozela kaka, espérons nde émission ezosila boye esolola ameka kozonga wana. Ngai nalobi pasteur Kosi eh, Gautier Kela osalaka signe tochite, nayebi te soki oloba nini mpa bafanatike na yo. Merci bandeko. Agenda caché mpesi na biso oyo ya bino, tokokontinue kosala ngo, continue kotala mardi oyo, bozala desi te. Mpe ekomi lisusu elengi lisusu koleka agenda caché, plutôt agenda caché oyo ezali pièce oyo eza écrit par ngai oyo nazoloba. Na groupe ya bato? Non, na groupe na biso ya Bon Samaritain. Ah. Ya biso, ya nga, ya pasteur Herbie, ya mama Odile, ya mama Rosie, ya mama Karine, ya bana nyonso ya Bon Samaritain, ya frère Winner, ya papa Die Merci. Olobaki Kongo wana? Papa Orni. Papa Orni. Ah. Donc c'est ça, bocontinue kotala yango, bozala décidé. Merci beaucoup, l'homme de Dieu, pasteur Kosi. Et dans le groupe Le Bon Samaritain, à moi, tu sais, pasteur, tu es mal à l'aise, on dit bonjour, bon, bon, bon. Faut ça pasteur, aux nani, yo modérer en église, et ça, moi bien. Merci, on est pratiquement arrivé à la fin de notre entretien. On avait reçu pour vous l'homme de Dieu, le pasteur Kosi du groupe Le Bon Samaritain. On a parlé avec lui pendant près de 40 minutes. Je pense que vous l'avez dit, entretien à Bisso. Et aussi cité très prochainement, tu continues à Bisso, peut-être avant, selon ni babeta pour na yo, to meka soki tosola likambo ya ministère na yo e soki emati, soki ekomi na niveau nini, tokosola yango. Botiekela osalanga si tochite, tokomi pratiquement na suka émission na biso. Napesa merci pa lelo présence na ye moko, babi moto na libandi, Dudu Eyumu. Tosentir présence na ye mo bien costume. Merci papa Dudu Eyumu mpona présence. Merci na Tanki Futa, merci beaucoup. Gautier Kele azalaki na biso elongo, nabosani te Trésor Ntingi et puis David Kibanza kuna na régie finale. Ezalaki bongo ya bino Autre Scène. Tokutani mbala nsima, numéro ya sika. Merci.